Mais Dadi Dikambala, paix à son âme, nayebi ye bien. Nazwi temps ya kobeta nde mo elo moko chez papa ko basangisaka biso. Mais oyebi bavieux Dadi Dikamba, basuccès basali na bakino, surtout Kintomine, Tapis rouge. Ye vieux na bamomi bauta poto, bando ya mpo na ye na baartiste comédien nano aleka ye Dadi Dikambala. Dadi Dikambala, boga Tapis rouge, tutu Kintomina. Na mokili tambolaka bien, respecte kaka makambo nde ezosenga. So otambolaka bien, okozala. Fo tambolaka bien, respecte kaka makambo ndenge ezosenga. Succès, fo oyeba kobatela yango. So ozwi succès ke nga mana mema succès, mana tiango na mokongo, sor nango eke bongo. Vieux d'ailleurs, avant Dadi Dikambala akufa, avant bato babanda a liboso na ye baali mpo baorespecte makambo. Kongo baki avia respecte makambo. Nayebi na yo sutuki tomi na Tapis rouge. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye Mazembe na Lipopo. Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu. Oyebisa National Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristope ya oyebisa, oyebisa Onete Elekube o, oyebisa Milanu Milanu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui. Ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomoi wapi? Réel plaisir de vous retrouver encore nombreux en ce net moment, la Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Bonjour ou bonsoir. Et dépendre na R wapi botala biso awa na Concept Touch TV. Alex Ngandu mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit mwana Nzambe, votre domestique, encore et toujours là pour vous servir. Merci na ba encouragement, vous continuez à partager ma vidéo, ba j'aime, ba commentaire. Et ça fait plaisir, un grand merci à l'équipe technique Mobimba, merci infiniment. Na mama fille, mama Masolo, ya papa Audace Milandou, un grand merci à toi, président Jacques Clinique, et le seul président de la Kati Afrique pour Couronne, président Jacques Otalabiso, ya Willy Moucheni, Code Yamboka, bon séjour dans la capitale. Merci ingénieur Dominique Yalanda, depuis Luanda Motema, ya Ma Juliana Nzita, autrement dit Mayo, ba Otalabiso, na batak, pour comprendre que tous un artiste, comédien, humoriste, Jean William Owapi, à sa parcours ebele pour la bateau ba pour la première fois dans Concept. Tokozwa ba détail beaucoup plus na ye oyo aza déjà pembeni nanga so na même langage na moto aza na nsima bilili afongola nga déjà nazora invité na nga qui je dis bonjour Jean William. Ouais. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye Mazembe na Lipopo. Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu. Oyebisa National Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristope ya oyebisa, oyebisa Onete Elekube o, oyebisa Milanu Milanu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui. Ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomoi wapi? Bonjour Jean Williaba. Ouais, bonjour Alex Ngandu, mwana Nzambe. Des fois, t'es bonne santé. Ouais, Alex, santé eza bien, Nzambe azobatela nde ozomonaka. Première photo ozwa awa na concept ya TV, bato baotala yo, bato balingaka na yebi ke yako déjà bakoti, bafandi, batie bakiti baotala yo. Na mwa mokuse Jean Williaba, meke mpe kobetela biso parcours na yo ya carrière, na mwa mokuse kaka. Ouais, merci vraiment Alex mwana Nzambe. Parcours na nga ya théâtre na bandi yango pa ya master lelo akoma nada. Ok. Master nada. Master nada ntango malongwe pa président Caleb asali groupe na ye biso ba Jean Uliaba nde boye wana nde toye. Naye kointegre groupe, nakuta bato ebele, tozalaka plus de ba 82 personnes, tozalaka ebele. Mais ntango ngai yaba na ye na impose na ye, nakuti film moko bazalaki, film yango bando osala, titre nango ezalaki Si je savais. Nga joua mokolo machine ya nguba, master ajoua, azalaka mwana mosala na ngai. Ok, d'ailleurs mokolo machine ya nguba, master mwana mosala na master mwana mosala. Do ndenge ezalaka maki, chaque ntongo fona ya kozwa versement. Donc asali makambo na ye, nga na oyo azwa versement, mais ayebi kaka machine yango jamais versaka ba 100 000, mais bando juge ye machine na nga versement na fomisa 100 000. Bajour mosusu mpe na oya mpe boye, mona kuti alali na ye likwa mesa. Fachele. Fachele mabe na démarre mabe na bato ya wenze banini. Jour mosusu na oya mpe bapesi nga rapport, mwana mosala na oyo tomonaki aye na jeep moko, atiengo libanda, ebanda olekela nga. Yo moko oza na jeep te? Nga na jeep te, mais bazosanga moto aningisela ngo nguba, ayaki na jeep, bamoni ndenge ma azongi arrière, parke tie mopanzi. Donc nyonso na banda olekela nga. Donc après kolongwa pa ya wana eza na nini, pardon? Wana eza ba 2000, ba 2005. Ba 2005 boye. Après kolongwa pa master, naleki susu mwa papa Kobo, ebika bapapa Kobo baza baekone. Naleka su wana kuna, sikoyo nayekutana na bamama Epela, masa nanga leader Pomba. Nakutana bato ebele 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 vraiment. Nazwi mpe pa papa Koba, yebi wana ye yebi TV esengaka aspect propre. Donc ntango nazoya deja na makambo bango baotakaki te, ye fo opeseka role. Papa Koba mpe na frappe, naleki nzela, na tourne mwa nzonzingi ndenge ezalaka kaka. Mais sikoyo masa ava na minute nde naza pa président Eyenga, Eyenga tai s. Epa papa Koba, rôle nini oyo ojouaki beaucoup plus mingi? Parce que kotala nga na ojuge olia na bandenge nanga, naomona ya mosusu mwa bacritère ndambu, babiloko ya ba José de Londres, naomona na mwa babiloko ba 2 minutes. Ouais, vraiment mama, bacrete wana kaka nde olobi yango, nazalaka nango nga ma barole na nga. So kaka na bandi kaka tournage, bafona mikotama moko Igor, nakoti ve na nga José de Londres, Sida Bilele. Epai ya papa Koba, toya kobeta film moko boye, Bayeba te. Bayeba te, tozwa bamapasa, papa Koba ajoue awa, ajoue susu na Braza. Donc tojoue na basudiata, donc na frappe sur makasi vraiment, esalanga bien. Satimake chaque mardi na te so nakotanga chaîne libanda oleka. Non, déranger nango te. Chaque mardi ma na digital na 21h, mokili efandi, baotala ngai yaba na digital. Omamake série papa Koba. Parce que ozwi baacteur, baactrice, omamake te ya baza. Et puis oleka mpe na nzela boye, ah, tomonaki yo, ah, ojouaka bien, félicitation. Mwa bapele mpe koma okota, non, esali mpe bien na nde na nsima papa Koba panzi nzonzi. Siko na minute oyo vraiment naza pas président Yenga. Voilà, nde oza pas président Yenga. Entre José de Londres na Igor 2 minutes, mpo na yo banani nani inspirako beaucoup plus entre bango mibale? Parce que bango mibale basala barole un peu après près ndenge moko. Mais ce que moto inspiranga mingi ezalaka ma José de Londres. Po trop forme ndenge mpe nalingaka yo mozwaka nde na beti eloko molai boye, oyebi prix nango 35 000 euros na Paris. Ah, oh, mais nakokosa o te. Oh, mais nayebi so bongo nakokosa. 35 000 euros. 35 000 euros na Paris, ndo omoni nabeti be so na telemi, eza molai ti awa. Ozwi na montre oyo, za na montre oyo. 250 € na mikili. Okopane ozwi sikoyo babagi, n'en parlons pas. Donc kolata boye, c'est trop cher. C'est trop cher. Ah. Donc José de Londres là, trop cher. Yo zwaka eloko makolo so caméra kozwa eloko ata na kombo. Ah. Alexandre McQueen. Kombo nango nini? Alexandre McQueen namona. Oyebi mpi nango na bakini boye 3 parcelles na bakasavubu. Ah bon? Mais nalati yango na nzoto. Sikoyo na niveau ya mikili ala combien? Na niveau ya mikili nakopaye ta Tour Eiffel. Ya yo osala na forme ya biso baline na biso yango wana, papa. Mais quelque part, ntango ba trop mambo ya forme, bato ebele baloba ondire baartiste oyo bamipesa trop na mambo ya forme nde bolanda beaucoup plus idéologie ya Papa Wemba. Apparemment bose retrouvera te. Te. Parce que mbongo na bino tu bozwa bomise kana elamba. Te, moto azose retrouve te, aza conscient. Opaye forme, ocrée mpe pale na ndenge ya système, mokili eyeba te. Ocrée forme, ocrée mpe car mpo artiste akotamba makolo te. Artiste fo aza na palais, auti makambo na ye chez ye, alali. Ocomprendre ko bato oyo bakufa pauvre mpo na forme, bazalaki bainconscient, bamayele te. Ope forme, siko tokomi 23 heures, olala. Oyo abetelanga artiste ya baporte. Na viaki Mario. Te, viaki Mario te. Baartiste bamario te, baartiste baa baresponsable. Bakola bino baidentité na po wani. Wana ezaka selon balaison di. Président Kale bamario te, aso na 5 palais, moto otanga eza te. Nada Master aza mario te. Ana palais na azotonga eso ya 3 niveau. Ngai mo nde nabi na mario te. Okopane nafutela palais 500 $ na ma campagne. Donc bato mosusu bakofutela yango te, bakoki préféré bakaluka. Okopane, donc oyo ayebi aza artiste, fa ayebaki na miso nde na bifo car moko ezala. Okopane, forme mpo ezala, po ya baforme mosusu bakobengo ya ndeni yaka boye show. Oza sikoyo na plan te, oluka bire abire aire wana miso azoteya ti obenga azoyamba te, donc okondane te. Okopane, donc forme etambolaka mbamona makambo. Donc c'est un peu ça. Voilà, c'est un peu ça. Lelo oza na Papa Eyenga taille s kaka ndenge olobi, mais tomonaki Papa Eyenga azalaki en collaboration na bafrère na ebele, ba Jérémi Chabani, bamabidi, mais ces derniers temps toretrouve susu te mpo bato baomomesana mwa trio na bango wana. Est ce que mwa division eza entre bango ou comment to botravaille ne mpe ndenge nini? Wa président Eyenga taille s, napesi ye mbote, nayebi kazolanda ngai. Mabidi mpe napesi ye mbote, Jérémi Chabani napesi ye mbote. Wana topanzapanza na bango. Badiffusion ezalaka selon bato ya mitema mabe. Okocomprendre, otalaka exemple le maraki nde bazalaka 3 wana. Oyo aye na liteno, omoni yo jouaka danger, fo olongwa. Omoni oyembaka danger, fo olongwa. Okocomprendre, nga aza pa master te. Moto bato bazoyaka shenga artiste ayaba, yo oleki baacteur ya master na aspect, oleki bango, ye boloba fo longwa, osala ko groupe. Bato balesaka nasala groupe, mais kosala groupe eza charge kobukana te. Okocomprendre, mais Eyenga, Jérémi Chaban baza bon terme, babengana, basolaka. Mais eza kaka ke bafani biso, bafani nde tozala biso mona. Ah, Eyenga yo oleki Chaban, Jérémi yo oleki. Masali mpe koto ayoki. Eza bafani nde baokotisa biso na bulu yeke, eza bafani. Mais toza famille. Neti décor, masa nanga décor, napesi mbote na batournage. Eyenga abengaka décor, aye ayema, yebi tokuta. Ah, ya ndenge tosololi mpe auti obala, awuti mpe libanda mboka, tozalaka na ye, tosololaka, tala banimero, tobenganaka. Mais mutu mosusu akoma mpe artiste, yo oleki décor. Neti nga baloba yango na terrain na nga na Bandal, yo oleki décor, yo amona Bandal. Bandal c'est Paris, komi na badécor eza. Ozomona siko eza bafani. Oki mokuse. Eza bafani. Décor amona Kitambo ti Kitambo mpe akomi na monene, ebimisa baartiste ebele. Kitambo. Ah papa, est ce que wasima Kitambo ekoyebisa baartiste ya danger? Tangela bakisami na Kitambo. Ah, fiston saisa. Neti nga mono leki na osaisa. Bosaisa leki nga. Yo asi kopakola makala kotia so otiti biteti. Ozolebisa émission. Nabia zwa saisa etemisa, alobaki bosala debala aoya te ipwani. Naleki na spe naboga koleka na osaisa, bato baotala bayebi. Okopa naleki na osaisa, naza boga koleka saisa, epuis namona Bandali. Parce que Bandal obolatisa Bandal, Bandal ezala. Bandal c'est Paris. Biso toleki tous les 24 communes. Na nini? Ndali quoi? Na nini? 20 oyo nabima, papa chéri aza. Aigle aza na notangelo nga mona oya bana bima baya koya te. Bana baya koya. Bato tangi baya te, baya koya te. Bo babotama na babanda. Bato baya koya na bakitambo nde bakombo totanga wana. Baya nde koya. Epuis koya ngo wapi bakota bafulu kuna. Esinga koza kota fulu. Talaka yo moko bozo. Mais j'ai oublié ba qu'est-ce qui fait que owumeli pe na trop na monde ya théâtre yango na ba nzonzingi ebele tomona te, surtout ba oyo mpenza actuel eza na actualité beaucoup plus ya tomona ba nzonzingi ebele, pour ne pas citer ba kombo ba ndeko, tomona vraiment ba nzonzingi ebele ezo cartonner na ba réseaux sociaux, na ba TikTok, na ba YouTube, ezozala à la page, mais elongi ya Jean William ba vraiment ezomonana vraiment beaucoup plus. Wow, merci vraiment. So ozomonanga te kando bango mo baobanga kobenganga. Mosusu tala eza mokie. Tala ezali, me monde oyo jalousie eza makasi. Motema mabe eza makasi. Est ce que obiki mabidi bauta kobwakele mbasu? Ah bon? Ah, oyebi yango te. Nayebisi yo, kope oyo sa Nzambe maa trop. Moto mosusu omona bowane kaka bien boye, mais nayebisi nini, ah, basali benga ya, ah, ya bana soko aye, ah, bamomi bakolanda ye, alataka bien, aboga. Ozomona place bato babangaka biso yango wana. Nga nakende ko bapapa koba boye, napesi naye pa papa koba koyaka na ye boye, batali oh, musicien nani, bayebi no teke najouaka makasi, babengaka oyo musicien ya nani, babali bango kobanga, ah te, ah ye te, fofi na ye alinga bamona neti so na ye na kozwa batrice, okomprendre? Na banzonzini yango bango balingaka nini? Oye na coupe mwa lidofolo, oye na la gomme, nde bamoniki oyo mazokemba nde totya ye. Mais so bamoni deja ke swag, baolingo te. Bamonaki premier tableau po te otala moto akozwa makambo, omopesaki motema mabe ekoti. Yebisanga ma nde naza boye. Bokatanga na propreté ekotisi déjà jalousie na propreté, ezokotisa jalousie na monde oyo wana. Tiombo na omo ya bien boye ya Wili Musheni, abengaka bataliki toswade ya Wili Musheni, tokopesa makambo te. Bo balingi nde oza vilain, oza salite, okutaka babumbusele moko bi ye nde fo topesa ye bandal yaba. Baolinga te, baolinga te, motema mabe eza makasi. Et puis baza bato bosoyeni na nsima ka bomi yo, bolieni na nsima ka bomi yo. Donc akota ye mosusu ndako ya nganga ka pasalo mabe. Nakowela te, nasololaka na poto, naza bien, nalalaka bien, na car naza l'aise. Ata bobengi na bino nga te, déjà naza yaba, donc ça n'a rien à voir. Naboyi naya kuna nazwa mbasu. Okomprendre? Soso aleka lekoki na mongongo na ye, naza bien, na natiomba bien, navivaka bien, naza nanga bien. Ata bobengi na bino nga te, naoya te. Oyo elobi nango masa nanga muzeki ndingu, ata bolami mboloka mwamba, naoya te. Ya bato okita malembe malembe lelo oka nde baloba histoire etambolaka na deux personnes, bamisusu bayaka baakompagnaka histoire na théâtre. Lelo tomona vague ya Sila Bisalu Bekam na Belvi Kandi la patronne. Kotala deux artistes wana, ntango omona bango baolobela nini na monde ya théâtre lelo? Wa na monde ya théâtre manga neti Belvi, sere na ngana nalela ye fort. Ayebi osolola, ayebi kosangisa bato, azalaka rancune te. Ah bon? Même kombo ozotanga wana, c'est rancune, moto arando. Ah. Ya bebana bebana na bato, yo bosani ye bato. Mais bato ebele baokize Bellevue aujourd'hui, babiso théâtre ekufa, c'est pas, c'est parce que Bellevue moto aotya bamain noire trop. Te, aotya main noire ndeni? Akomi amo créer clique mo bato mo fo bazala kaka pour ye, misusu wana. Akocréer clique te. Bellevue ade kombo, bato déjà bango moko balinga nanga Bellevue, nga sepela nga na Bellevue, okomprendre? Parce que kombo otanga mutu ye te, toyebi bango pa président nani, président nani oyo, président kombo Elombe. Bango déjà baza bato barandu, yo yebi makambo na bango te. Barando na baexil peshanga déjà babomanaka, toyebi bango bien ti babata barando. Donc rando wana komeka te, okokota mpe mabele, parce que Belvi aza ndenge mona bango te. Belvi aza responsable, ocomprendre? Epe aleki bango na savoir. Savoir ya nini? Ya kibomoto mayele? Kibomoto mayele na kosangisa bato. Moto ozotanga na moto barando. Tozoloba bon parce que bozali na relation mo esimba te, yango mo clashe sérieux. Nabia nga uta etali na nga te, bato baolandaki, naboyi ye ma na TV, naboyi ye. Belve aleki ye, okopa, naboyi ye. Mais sikoyo etake bahumain nayebi kolanda réseaux sociaux, touti otala mwana ya fe Dadi Dikambala, artiste na biso atika biso dati, sortie médiatique nde koclashe sur Bellevue, malgré intervention mpe ya papa leki na ye Gos Dikambala. Ndenge aboyi bamoto etake motu etake artiste ozala mpe pembeni ya Bellevue, kotala sortie médiatique wana ya Dati Dikambala, elobelaki oni? Wa merci vraiment. Wamona ndenge mabe te na sino temps ya kotala yango te. Mais Dadi Dikambala, paix à son âme, nayebi ye bien. Nazwi temps ya kobeta nde mo elo moko chez papa Koba asangisaka biso. Mais oyebi bavie Dadi Dikamba, basuccès basali na bakino, surtout Kintomine, Tapis rouge. Ye vie na bamomi bauta poto bando ya mpo na ye. Na baartiste comédien nano aleka ye Dadi Dikambala. Dadi Dikambala, boga Tapis rouge, tutuki ntomina na mokili. Tambolaka bien, respecte kaka makambo nde ezosenga. So otambolaka bien, okozala. Fo tambolaka bien, respecte kaka makambo ndenge ezosenga. Succès, fo oyeba kobatela yango. So ozwi succès ke nga mana mema succès mana tiango na mokongo, sor nango eke bongo. Via daya avant Dadi Dikambala akufa, avant bato babanda a liboso na ye baali mpo baorespecte makambo. Kongo baki avia respecte makambo. Nayebi na yo sutukitomi na Tapis rouge. Ocomprendre? Mais via tiki bana, bana toyebi ke baartiste bakenda kotala bana, famille, c'est normal, eza bien. Ocomprendre? Mais mpe ya son âme, via pema na ye na kimia. Babiso mpe baya bato ye tokolanda balokolo bavie te nde batambola ya désordre te. Atambolaki ya désordre nde nio mpe Mais nayebi olobetela biso likolo ya désordre onjo atambola nde toyebi ememaki ye kaka na nzela, ememaki ye wana. Siko ntango batambola ye bien te, leke mpe kozala clair, atambola ye bien te ya ndenge nini? Napesi yo exemple, susuki tomi na Tapis rouge. Bo moto amataka na Tapis rouge pasani. Place ya lokumu te. Ah, place ya lokumu, Tapis rouge. So moto amati na Tapis rouge, toyebi ke amati na nzela moko ya gloire. Tala ngai yaba na préféré namata na wana etoko ke nawelisa Tapis rouge, nalongwa avant na scène. Ozomanke bembe. Te, manke bembe te. Naotala lisusu selo par rapport bamaka ebembe te. Omanke bembe. Na manke bembe te. Bato baolanda bakopani makambo nazoloba na bi succès vie wana sala na bakini oyo bamoni bauta poto. Bakufa ta akufaki. Akufa avant. Nzambe na ngai ye, ngai yaba nzede yapa eloba te mpe na bamosusu babotama asali neka 2 ans na mokili, akufi. Ya babebe mpe akufaka wasi koloba mpe ni bebe mpe atambola ya mabe. Tala. Motu bebe kutu asali kaka 3 jours na mokili. Omoni succès via na sala. Aseka mpe ata akufi te. Ya bebe, c'est normal, abotami akufi, asala lisumu te. Ebo oyo asali 5 ans na mokili, mwana moke, tomona bango baokufa mpe, mais via koma déjà na plus de 40 ans. Omoni mwana moke azwi na bamomi ya danger te, azwi na relation na poto te. Mwana moke amati no avion te. Donc so adaye bongo na Nzambe bate lamuka na osekwa na bavie oyo. Tala moi bamoi bando kuta poto so bando oyelanga na époque wana, mais nali ve charge te viaki na mama Tapis rouge. Mama na nga, Nzambe na nga, yaba yaya succès faut maîtriser yango. Mais personnel. Bato baolanda baokopani mamu ya baoloba abira mamu aoloba otala ayebi te, ayebi tosala na succès. Merci beaucoup, Jean-William. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Batali boki retenir nini? Ba programme na bino na papa S Eyenga eza ndenge nini? Ba retrouver bino wapi na place ya ba répétition? Wow, merci vraiment. Ba programme ezaka ke torépétaka lundi na jeudi na Kasavubu, direction Chaba, avenue Bongandanga. Et puis pièce oyo eza en cours, nayebi te so nakotanga na chaîne ezoleka. Pièce eza en cours, ezoleka na Biso TV. Biso TV eza chaque lundi. Na 21 h, rediffusé eza mardi ba 8 h. Totourne Kodia vendredi, totourne et puis bagag ndeti tosanganaka na badécor, tobeta bafilm ebele, baprogramme yango wana. Bato nyonso balingaka ngai yaba, napesi bino bambote. Président na ngai Eyenga Tai S, mais ngai na kosala groupe na lelo nao te, nabongama nano mpo na qualité baleader. Naleki baleader ebele na aspect, naza boga baleader ebele. Oyo mozomikumisela bogar oyo mwasi ya poto te, babogar na bavilain kutu baozwa ata bakopa basi na poto, bazovoyage, basi baomema bango. Yo ti lelo. Nayebisi yo nde naza boye. Avant nalala, moi avant nalala, bapela kine, nasola biso na di apela kine. Donc ti 5 heures libanda ya mboka, bato ya États-Unis ya batie eu bosco bakokobengiso te poani. Ah. Bakokobengiso te poani. Nauti Dubai ati boyo oyebi te. Balinga baoki ba États-Unis, ba France. Nakoleka kaka wana, oya na baimage, naokee mikili nga momemiki, babenga nga, mais baobenga nga mpona ya mikili, mais baobenga nga te mpona ya bakangela nga na pai, balambela nga badi wana baprofilali malewa. Pesaka bambote ya pardon po peut-être komomema nga na si tofungola na deuxième épisode. Wow, merci vraiment. Bambote na nga na Joli Kayongo na mikili, Iva Pongo, mama na Eriva, nabosani yo te, napesi yo bambote na bandeli. Iva Pongo, mama na Eriva, napesi yo mbote. Bana poto nyonso, napesi bino bambote ebele. Ma Béatrice Bongo Keto, la baronne na Canada, tala bato nabwaka, nabwaka bato ya poto na Canada. Nakita sikoyo na Kine, Abir ye tozalaka nde na Kine. Moi deux personnes ya kana ya poto kaka. Nayebi sio, kasi yo oluka bato ya poto, bato ya poto nazalaka naye na bango. Donc nga ça n'a rien à voir, nabangaka bato te. Bango bazali bayebiki naleki bango. Numéro nanga eza +243 ya Willy Bouchen 85 640 48 50, +243 85 640 48 50 wana numéro nanga WhatsApp. Bobengi nga, esanga bien. Merci. Voilà, merci beaucoup ya bana topesa biso. Un grand merci na bato tout bozwi ntango otala biso. Bopartage vidéo, botika bacommentaire, baj'aime et puis bobosana te kosabonner lisusu massivement na Concept Touch TV. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine. Ciao, ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, manana vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristope ya oyebisa Onete Elekube o oyebisa Milanu Milanu Odase, oyebisa Rubi Mui ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.